Ozo mona oyo eza bilanga ya loso dona ikongoasa na quartier ikongoasa ndenge ozo mona oyo talaka mboka ngo ndenge ezali yo moko ozo mona mboka eza okufa oyo tozana quartier mna dona ikongoasa na fin fond donc talaka oyo mona oyo eza zamba donc talaka ka zamba eloko eza te bazamba otu eza vierge dezosengaka bainvesteur baya mpo abongisa mboka talaka mboka ndenge ekufi donc fédéralisme donc yo moko ozomona mboka esi ekufa oyo eza bilanga loso ndenge ozomona bandeko bazotonga ozomona kaka mboka ndenge eza mboka ekufa nzala eleki donc ndenge ozomona oyo tu kuna omoni awa oyo eza effort ya baninga ndenge omoni ndeko yoyo bango moto bazosala bakolo bilanga ya loso otalaka ndenge mboka ekufa soki bandeko basala effort boye te mobulu to ozomona kaka zamba donc tututututu don voilà en bref de eloko eza te il faut kaka kosoutenir ndenge omoni boye kosoutenir bandeko oyo nelanga zamba ya loso oyo mwa bamateriel na cadre ya fédéralisme don nakoki kopase oyoka mpe mwa maloba papa yaka mwa masolo na mpo bandeko bamona un jour basoutenir bino te nazosolola deja aza nani allo omoni oyo eza mokolo ndeko yoyo kombo nani papa ngai kombo na ngai papa momo imango papa imomo imanga oyo nde imango papa imango oyo moto akosala mwa bilanga oyo zamba bilanga loso lelo fédéralisme ntango eye papa imango tokosunga ye na mwa babiloko oyo esengi oyo ye akoyebisa tokoretenir yango papa yo moko moni mpo na fédéralisme bandeko baa na poto bazolanda yo oyo balingile oyo basoutenir bino eloko nini okozala yango besoin mpo poto eyoka les quatre as na de joker bayoka bakolo histoire problème ezali wana biso tozali na toningi bosoutenir biso epuis toa na badérangement moko ake eba kodérange biso mingi na bayandro baza wa mais tokolemba mosala parce que badérangement ekomi ebebisa biso bien te lafai bino bobundela biso ya makambo wana epuis tosengei na bosoutenir biso ba outillage epuis mwa ndambo ya ya nini bosoutenir biso ke tosala mpena misala bien patoapena financement epuis toa besoin ya financement atalaka zamba ndenge etondi tozali na besoin ya financement mpenza papa j'espère bien omoni oyo ezali eloko lisanga ya bangala lisanga ya bangala oyo na kombo ya fédéralisme quatre as na de joker oyo eza baninga to bazali six personnes oyo basali eloko mpona kosoutenir lisanga bangala ezali leti association sans but lucratif ozolanda domoni tozwi baimage boye bamoni ndenge mboka ezokufa zamba do bino moko bozolanda bilili eza sans commentaire voilà nde bozomona biso moko sur le terrain toza kosolola na bato epuis tozofaire voir bango comment fédéralisme ou rien eza eloko ya lisanga ya bangala oyo ebotami na kati ya poto mpo bandeko bamise retrouve na kati ya province na kati ya province équateur na ville ya mbandaka na ville ya mbandaka voilà en bref à suivre ozomona image oyo eza koteya ebale don yo moko ozomona don tala kaka oyo eza basinga banini don naotindela baimage koma mboka yango ndenge ezali mboka yango ndenge ezali don tala kaka naolakisa yo baimage talaka mbandaka mboka eza okufa don mosala eza te voilà ndenge ozomona oyo eza pont oyo ezwaka don na nini talaka ndenge ezali babwato don paysage ozomona don maaplan don baimage yango ozozwa alive talaka koma don les choses ne marche pas don ozomona oyo toza koteya ya vert nzela ya basoko na pont don oyo place batekaka banzete oyo bato bazotonga bandako ya bandele don bandako ya bandele kua ndenge etongamaka na banzete oyo ozomona basinga banini don voilà koma population ya ville ya mbandaka ezosouffrir don il faut sikokaka keno tosala
fédéralisme pour ça marmion surtout yo mo zomona comment nazo de l'image o eza eza le roi marché était comme ka bandele ozomona ka bandele banini donc oyoyo bat batonga anda donc awa bat batonga ming banda o ka bandele ozomona bandele yangoyo bandele banzete donc ozonde ozomona hein donc batonga banda o ka biloko bandele oyo banzete oyo oyo moni oyo okanga ba makunzi oyo banini et puis to bimila mpanzi au mona ba vélo eza disposé pour en kumba donc transport ezala kate soki basombi ba basombi banzete au mona ba pousu yango oyo ba pousu pousu yango oyo oyo kumba ka banani talaka ah voilà ba pousu e kumba ka na ta population ndenge ezali talaka mboka tala nzela au mona ma munyo surtout ba image yango eza live. Les gens qui ont sauté commentaire, donc voilà, ils sont mindele, ils ont les autres. Donc ça demande fédéralisme parce que les gens doivent comprendre comment fédéralisme est ou rien pour le développement. Il y a province Équateur, précisément la ville à Manara. Il y a un monde. Fleuve Congo. Mon nom est Balé. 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 Fleuve Congo. Et puis, ben, j'ai dit que je suis en effort. Il y a un tour. La façade est la place du roi Bandar. Il y a entrée. Il y a la ligne où on a drapeau. Il y a la sécurité, résidence officielle. Il y a un de la yo. Donc, il y a la caca. Il y a un où est la résidence, dans la Nengi Kota Matiti Zamba, inhabité, pas à la raté. On a tout à l'homme, on a Zamba. Zamba, nous avons Zamba. Donc, tu as un bon cannabis, un bon cannabis, mais il m'a coqué sa tête à la gaca. Donc, fédéralisme, il y a un bon cannabis, pour ma soleil avancer. On peut savoir une image. Dans la garage, on a un monde qui a été en train de se faire. La résidence est à son temps. Où est l'entrée principale? La résidence est le gouverneur. Mais inhabité. Donc, tout est là quand il y a ville à Mana pour mon nom. On peut savoir Bilili. Ozomona. Et Bale. Okuna Basoko. Basoko en Rwana. Tala Agak. Donc. Wano Juba. Bavé Bilos. Bazava Kotokuna. Donc Mboka Tala Agak. Les gens sont en fédéralisme. Total à ma solo. À suivre.